Poto nyonso, Allemagne esika Ladilas ozali, Londres esika Titi Matondo, Nisha Matondo bozali, balobi bana poto nyonso, donc Europe mobimba, babi tolanda CL News TV ya Christelle La Rose. Balobi oyo akotala te akomi diembika, yo okomi diembika. Salut très chers internautes, je sais que vous êtes là très nombreux mpona kolanda biso CL News TV, mopepe ya sika ya ye moko Christelle La Rose, mamuliranium de la presse. Balobi Christelle La Rose, talaka yo maman, hein, je te salue là où tu es, et Papi Nzola Meso 1TP Prod, Papi Nzola Meso 1TP Prod na Paris, hein. Déjà CL News TV est là pour vous apporter toujours du bien, pour vous faire du bien, hein. Baye nyonso balingaka Vanessa Musau, nga nde na préféré koprésente bino, hein, émission ya lelo, hein. Vraiment talaka, napesi mbote na ngai na Chimene Kiala, hein, adio Diogène Sele Dubois, napesi bino bambote. Nayebi ke bozalaka vraiment wana mpona kopesa attention na bino, mpona kolanda biso de partout dans le monde, hein. Lelo vraiment naza invité mo monene, peut-être mingimingi bato ebele bamona ye vraiment kala kala vraiment, hein. Lelo vraiment tosepeli vraiment tosola na ye, tokuta na ye, esala bino vraiment plaisir là avec Amiel Moulofa, vraiment faut derrière caméra. Là on parle déjà Mwimba Texas. Bonjour président. Bonjour maman, c'est Vanessa, hein? Oui. Maman Vanessa. Comment vous allez? Oui, par la grâce de Dieu, ça va, on s'accroche. Ok, merci beaucoup. Hein, bato deya bazwi deya na bandako na bango, bamona okala vraiment, eloko nini okoloba na bango? Ouais, merci beaucoup maman Tozali, mais c'est vrai que âge mpe ezopusana, yango esali ete ndenge surtout même d'abord na ringa catch, parce que bato bayebi d'abord Mwimba Texas ke ndundu wana aza mobundi monene, champion d'Afrique na catch, leader ya catch classique sans fétiche, à caractère philanthropique, catch moko ya propre, nde balobaka esprit saint dans un corps saint, parce que image bato wana ozala nango liboso mpona bacatcheur, c'est comme si nous étions tous de féticheurs, de voyous, de brigands, de gens qui ont raté la vie. Et pourtant, pour Texas Mwimba, cette façon de voir des choses est discutable. Le catch, pour moi, c'est mon métier, c'est mon gagne-pain. Et donc voilà quoi. Et puis en plus de cela, siko bato bayebi ke no ndundu wana Mwimba Texas moto abanda masolo ya bandundu na RDC, donc président ya ONG ya bandundu, la fondation Mwimba Texas, oyo esokipaka na protection, défense, encadrement mpe assistance ya bandundu mpe ya bapersone vulnérable nyonso. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup Mwimba Texas. Boni santé? Oui, santé na ngolu ya emei, ça va, tozobunda malemi malemi. Mwimba Texas, omona na su te, ça fait longtemps baomona osu na ringa catch te. Qu'est-ce qui ne va pas? Non mama, d'abord mpona catch nazobongama kala te, naosalisa jubilé mpo oyebi yo moko ke namonisi bacatcheurs ya Kinshasa, ya RDC, ya Afrique mpe ya poto mpasi mingi. Bazwi batombe sophistiqué, batombe wana ezalaka mere soki ozwi yango, motu eza na matete, makolo eye na ngiringiri. Donc tala kaka yango, bacatcheurs mingi bakimaka Mwimba Texas mpo naza na 260 sorte ya tombe mare, puis 230 sorte ya bando. Fo ozala kaka ndundu Texas mpo osala yango. Mpo tala kaka lelo, catcheur oyo amema ba trophée ebele na mboka oyo eza Mwimba Texas, puis l'unique catcheur ya RDC ya kozala décoré mpo naza chevalier des ordres nationaux. Wana nyonso tu mosala malamu, donc médaille moko honorifique mère, donc vitrine etonda na bacoupe. Tout ça, c'est le résultat d'un travail bien fait. Ne balobaka faut aimer le métier qu'on fait et puis le faire aussi bien. Ok, merci beaucoup. Olobi vraiment champion d'Afrique, hein? Champion d'Afrique, oloba nini ke ndenge nini ozo évolue mikolo? Olobi na biso ke ozo préparer nini? Non mama, d'abord nde nayebi so ete catch esungi ngai mingi, parce que nde baloba na français, le catch c'était un tremplin pour moi. Donc ONG ya bandundu ezala créé le 16 juin 1998 ou 98. Moke ngai na bana ozwa na catch, yango ezopermettre ngai d'abord na vivre avec ma famille restreinte et puis soutenir aussi mes frères et sœurs albinos to bandeko na ngai bandundu mosusu. Donc catch bena nde ndenge esungi ngai. Mais tala sikoyo kaka nakokisi 54 ans mare, âge ekende na baringi na biso epola oyo bamabaya, osali prise ya bie, libaya ebukani, bokoti na se, fo bozelaka service internat ebongisaka. Donc nzoto ebandi mpe kolemba. Yango namoni que je suis entré par la grande porte, je souhaiterais aussi sortir par cette même grande porte. Yango nazo préparer jubilé, mais faut entraîneur Shaolin na bacatcheurs mosusu ya mindele baya awa mpona arrêter vraiment avec fast. Et voilà quoi. Yango donc catch nakoma kotravaille vraiment rationnellement quoi. Donc soki financièrement eloko ya malamu eza te, moyen na mata na ring eza te. Mais sikoyo nazo préparer nde, parce que ONG catch yango nde soutenir ONG ya bandundu, fondation Mwimba Texas. Mais sikoyo nde oyo eza mois de la femme. Lokola eza mois de la femme, bato nyonso babandaki le 8 babundi bundi mpona makambo etali bamama. Mais mois nyonso, surtout mois de mars, ezaka mois ya bamama. Yango wana ONG ya Bandundu, Fondation Mwimba Texas, ezobongama mpo na fin du mois oyo tovaloriser bamama ya Bandundu, mpo bamama ya Bandundu baza mpe bato neti bato nyonso tu, mama. Merci, bozwi déjà invitation mpo moni ngai nalobaka, si j'étais pas en contact avec la presse, bato bakoyeba te ke ndundu wana Mwimba Texas aza grand technicien. Et puis tala mosala azosala mpona bandeko ya Bandundu. Donc na respectaka vraiment presse. Ce n'est pas envi balobaka presse ezali quatrième pouvoir. Soki bino te, merci, je travaille dans l'ombre, bato bakoyeba mosala oyo Mwimba Texas azosala te. Texas, champion Texas, catch na bino mingimingi na bandeko, komona ndenge bato ebele na Poto bazolanda bino partout dans le monde, ezalaki ke soki ozwi moto, obomi, obimisi na michopo na kati, abimi michopo, ezalaki ka naturel lokwa Mwimba Texas obandeki kosala yango, ezalaki naturel to ezalaki kisi? Non mama, omoni, faut tozala sincère et puis ouvert. Nga na respectaka bato tout. Bato faut bayebaki ya deux courants de catch ici en République démocratique du Congo. Il y a les catch magico fétichiste, catch oyo ezalaka prôné, non, eza prôné na vie na biso Edingwe Moto na Ngenge, mpo nga ye aza leader ya catch ya fétiche, nga naza leader ya catch classique. Oza sûr na mambo oloba? Oh mare, mais ngai biso ke catcheur moko ya Kinshasa, ya RDC, ya Afrique akoloba na Mwimba Texas aza te. Bango tout baza batombe sophistiqué, mare, nayebi te. Obangaka ye mpo ya aza na kisi ya koya kokweyisa Texas? D'abord nga nayebi ke kisi existaka, mare, mais nga nandimaka kisi te. Bato bayebi ke combat du siècle, bato banozela, ezaka combat ya ndundu wana Mwimba Texas, leader ya catch classique, bakutana na Edingwe Moto na Ngenge, le grand féticheur. Mais vie ye soki ayoki kaka ofa bunda na ndundu wana, ono motu ezosala nga mpasi. Ezosala 100 mètres. Non, ye abi ye azozelaka bino na ye bobunda vraiment, abika yo nde moto okima. Mais basponsor bamonana mbala ebele nde nayebi, soki asoki kaka komba wana, sponsor amonani oyo te, motu ezosala nga mpasi. Edingwe. Esalako kaka mpasi oyoka fo bunda na ndundu wana. Merci. Lukika na yo obelaka yango, asoki afo bunda na ndundu wana Mwimba Texas. Oh, Mwimba Texas, merci, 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 Papi Nzola Meso Texas yeyo. Mais nani, Edingwe Moto ya Ngenga alobaki ye aza prête mpo wabundana, parce que oza eloko te, oyela mwa mokie quoi. Mais oyebi, koloba eza nango facile, mais kosala nde. Mpo lelo motu mosusu akoyebi biso, mare, o ngai naza catcheur, mare, yo mona ya bundela. Motu mosusu akoba nango naza musicien, nano mona place osimi lisango te mpona yo kozonzemba mpena mpona confirme, mare. Donc nayebisi yo ke banda na banda catch, 650 combats, 646 victoires et 4 nuls. Donc mare, nazosilisa catch tête haute. Mikolo eleki ya nauti mikili, katiela mondele andima ete ke ndundu wana akokisi 53 ans, akoka kobunda tout ça, mare. Mais bamoni batombe moko sophistiqué, même entraîneur Shaole bakabwaka oyo bazalaki wana, bazalaki na esengo ya kosakana te. Voilà quoi, mais donc mosala. Os'entraînaka ndenge nini? Os'entraînaka ndenge nini? Ezalaka mpo obeta bato bakao, tombe, obeta motu kao, moto akwei kuna, azolamuka su te, fo bacérémonie ezalaka naturel? Biso bacérémonie te, mais batombe nde ya kitoko, eza mpe na classe nde balobaka c'est la technique, la force et puis l'intelligence. Mwimba Texas os'entraînaka? Yo oyebi ke baétudiant basurnommanga même le Moïse du catch congolais. Les étudiants ont compris que je suis venu sauver le catch. Voilà quoi, parce qu'il y a catch, les étudiants, ils ont étudié, ils sont censés de pratiquer un catch éducatif. Moi-même qui vous parle, Mwimba Texas, c'est parce que j'ai étudié et je suis censé de faire aussi la promotion de ce genre de catch éducatif. Donc voilà quoi, mais donc d'abord, il y a que chaque jour, je me réveille tu à 5 heures, dans s'entraîner de 5 heures juste à 5h30. Donc j'ai une demi-heure chaque jour avec mes deux enfants, parce que bana nanga pe basalaka self défense. Vous savez qu'avant nga na banda catch, man, na bana na kosala karaté, sport na ngai liboso nasala yango wana epa maître John Masisi na Ngiringiri, et puis naye kosala self défense to jiu-jitsu, nde nasali lutte gréco romaine libre olympique mpe na catch. Mpo au moment je vous parle, maman, moi, j'entraîne des policiers. Je suis un instructeur de la police. J'entraîne des policiers et des militaires qui apprennent des techniques de combat sans armes auprès de Mwimba Texas. Même les généraux, mosusu, baza na mabumu, baza kozwa exercice ya abdominaux po mabumu wana ebima. Et puis nayebi soki même yo mère, chaque dimanche nga na bana kozwa yo po bato bamona mikolo ya kokokita. Ya solo. Ah oui, ça je l'ai dit tout haut. Merci Quand beaucoup. moi je parle, je n'ai pas faux aux yeux, puis je ne mâche pas les mots. Merci beaucoup Mwimba Texas, talaka le champion. Na question Oyokani, mère, ke ba dimanche na ozwa yo po okita pe, hein. Oui, faut na bando ya talaka Mwimba Texas monene, mwa mbango esala mwa bien. Mwimba Texas, bokomi susu banganga. Bino bacatcheurs ya kala, mosala na bino, bokomi banganga, botiki bitumba, bokomi banganga. Baso baza na besoin ke bazwa succès ya bino, akeluka mwimba Texas, naluka soki l'autre la, naluka soki nani mpo nazwa mwa puissance. Bokomi so banganga, botiki bitumba. Te, mare, omoni wana, faut kende koluka bato oyo basalaka bagrigri wana, babimisaka bapigeon, babimisaka michopo. Mpo ngai na mituna kutu, soki obimisi pigeon ole michopo wana, quantième prise à catch? Ce sont des questions que je me pose moi-même, quoi. Donc voilà, et ngai, bato bayebi que vraiment je prône un catch propre, classique et puis éducatif. Nde balobaka esprit sain dans un corps sain. Donc voilà, moi j'ai valorisé les catch, napesi vraiment valeur na catch, parce que bato mingi banomona non, les catcheurs sont de brigands, de voyous, de féticheurs, des gens qui ont raté la vie. Et pourtant, pour Mwimba Texas, cette façon de voir les choses est discutable. Le catch, pour moi, c'est mon métier, c'est mon gagne-pain. Catch yango esali ke lelo mare oza na Mwimba Texas grâce à catch. Bapetits batangi na catch, makambo ebele oyo ndia bandundu esalami na catch et tout consort. Donc voilà quoi. Sinon, côté ya bakisi wana, bato baza libre, basalaka bajour yo kozwa bango nde okozwa chance ya kopose baquestion mpa na mo mpo ozwa. Mais yo mpoza na catch, peut-être okokota mpe na mwa catch. Non, toi na catch, mais je vous dis que il y a deux courants de catch. Il y a les catch magico fétichistes oyo bandeko nyonso mosusu baprônaka et il y a les catch classique. Oyo Edingo aponaka nde ya kisi. Wana grand maître nango, bato nyonso bayebi ke leader ya catch wana eza Edingo, moto na ngenge. Et puis côté ya catch classique, bayebi ke non, Mwimba Texas nde moto asimba masolo wana ya catch classique. Olingi omona batombe sophistiqué, omona mpena ke ozwi tombe sophistiqué, motu etikali na matete, makolo ye na ngiringiri, faut okutana nde na Mwimba Texas. Merci beaucoup. Batombe oyo vie edi akimaka nde yango wana. Lokola aza molai, alingaka te agunzama, komani digorodo. Bon, nakomprenaka ye, quoi, voilà. Edingwe akimaka o te. Yo moto okima Edingwe, yo moto okima, oni koéchappe na baquestion. Ndenge nazoloba no boye, nayebi soki bato tu bayebi ke nasala soki combien des émissions mpo nalobela likambo ya komba wana, mais vie 100 mètres kaka. Vie alingaka te, vie alingaka te. Mwa célébrité wana atika nango, na récupéré yango tu amayele fort. Merci. Tonto, ba ONG ya Bandundu ebandi depuis quand? Eza fondé quand? Par yo moko to eza na motu mwaki na idée na ye abi que non, bofonde association wana? Te, mare, omoni, eloko ya motuya oyo Nzambe asala epa na ngai, c'est cet esprit là de créativité, parce d'abord nalobeli oyo likambo ya catch classique. Omoni, ntango na bandaka catch classique, bacatcheurs mingi baloba: mais ndundu alingi su nini? Catch eza nango kaka catch nini? Ya so bao catch classique, éducatif, athlétique. Mais lelo, mare, bato bapesi nga raison, mpo soki Mwimba Texas na combat, omona mpena ke non, bagénéraux mpena nde omona neti général Chomba Ondo, bagénéral Kanyama, bagénéraux ebele ebele, Delphin Kaimi, baye mpena kotala bapremier ministre sortant Matata Mpolo Mapolo, baye kotala koma honorable Clément Kanku, son excellence. Lelo baye kotala combat ya Mwimba te, parce qu'ils savent que non, c'est vraiment la classe. Voilà quoi. Et donc bacatcheurs bakocomprendre, bacomprenaka na retard. Voilà. Et en plus de cela, ntango na bani ONG ya Bandundu, parce que d'abord, mare, omoni, Catch Club Inter-Africa na créé yango depuis 1900, le 16 juin 1980, mpo na souci ya kopromouvoir, ya kovulgariser, ya koimplanter catch moko classique, éducatif et tout consort. Et puis en plus, na 1990, naye kopesa connotation, j'ai conféré à mon genre de catch classique une connotation philanthropique ou socio-humanitaire. Oyokaka Mwimba Tekelaka na bunda na kati ya prison en faveur ya baprisonnier, mpe na kokende mpe pamba te. Nayebi ke baza condamné, mais ngai namemeli bango catch na kati ya prison. Ça, c'est de un. Et puis de deux, nakokende maboko pamba te. Saka loso eza wana, saka sucre eza wana, et puis ta mosusu 500 mpe to 1000 mpe mpona baprisonnier. Natambola na bacamp militaire nyonso mpona kosala bakomba, koégayer bablessé e baamputé de guerre, bato bazokazoka, bakata na makolo et tout ça. Namemeli bango catch classique, mais ya pamba te. Ya jamais aussi à manger. J'amène du pain, du sucre et du riz. J'ai sillonné dans tous les camps militaires, Bakan Kokolo, Bakan Tchat, Baseta. Et c'est à partir de là d'ailleurs, parce que je vous dis que je suis l'unique catcheur de la RDC d'être décoré depuis 2006. Chevalier des ordres nationaux, une médaille honorifique. Je dis bien l'unique catcheur de ce pays. C'est pour vous dire, mère, que mosala vraiment esalami ya kitoko mpe bato bandimi yango. Bandimi yango, mosala kitoko, bato bandimi yango. Moza mpe kaka yo moko te, boza ebele bakorona bino. Non, je vous dis, je suis l'unique catcheur de la RDC d'être décoré sur l'ordre. Wana selon yo, hein? Non, mais je vous le dis parce que yo soko yebi catcheur mosusu mpo oyebisi nga. Hein, mais nayebi soko vraiment nga nazalaka tu original na nyonso tu nasalaka, quoi. Voilà. Et puis en plus de yo cela, na ye edi nde bareconnaître bino na kini. Ah, ok, merci beaucoup. Lokola euti epa na yo, mais yeba mpe ke avant, à part Mwimba Texas, bacatcheur mosusu mpe ya kitoko neti Bashaole aza na mikili, mais grand technicien. Ntango wana biso bazobenga biso le deux grands techniciens de catch zaïrois, donc Mwimba Texas et Shaolin. Donc omoni, mare, alors en plus de cela, mais lokola esprit ya créativité ezali, bakomba na Lubumbashi, bakatanga, bazambi, batanzanie, bazimbabwe. Ntango nazongi, j'ai dit à mes frères aînés. Entre autres le docteur Kuzoma Sébastien, que je salue, na Villa 212 na camp Badiading, et papa Faustin Loso. Alors nayebisi bango que non, je vais conférer à mon genre de catch une connotation philanthropique ou socio-humanitaire. Voilà nde na créé na 1990, na créé genre de catch wana classique. Mais na 98, de le 16 juin 1998, nde nazwi likanisi ya kocréer ONG ya Bandundu Fondation Mwimba Texas, oyo esokipaka na protection, défense, encadrement mpe assistance ya Bandundu mpe bapersone vulnérable nyonso. Mpo na nini? Mare mokolo mosusu nakuti entraînement, na okende boye, namoni kaka ndundu moko liboso na ngai. Ah, oyo ndeko na ngai ndundu, faut na approche. Mais napusani awa, ndundu wana apusani kuna. Oh, nayi, mais ndundu oyo donc azokima nga. Ezalaki donc na commune ya Ngiringiri, pembeni ya Kasavu. Mare j'ai compris que ndundu wana, c'est un ancien karateka, mpo kiai moko abetaki me, mpo moni terrasse wana ya Kasavu, mpo nosota yango, soki osalaka sport te, okoka te. Mpo bato balobaka ko bandundu balinganaka te. Guerre nini yango bandundu babunda oyo esalaka balinganaka te? Donc voilà, ezaka likambo ya complexe. Donc yango moni, mare nayebisaka na bandundu, bolongola complexe, bobwaka yango na mai. Ndundu est censé de s'accepter, de se faire accepter. Mpo ngata na banda catch, baya nakutani na catch, bavieux Kiangebeni Jimino, babako Texas, yo aleki na biso, tolingi yo mingi, okoka kosala catch te lokola oza ndundu, so babeti likofi, okomi rouge, olembi. Na bivieux, nayoki bino, me ngai nako ose. Tala lelo, mare mama Vanessa, on ne peut pas parler du catch na Kinshasa, na RDC, en Afrique, sans pour autant parler de Mwimba Texas. J'ai convaincu tout le monde et j'ai mis tout le monde d'accord par ma façon de faire. Il faut aimer le métier qu'on fait et puis le faire aussi bien. Plusieurs trophées dans mboka, ba ceinture catcher, le bosso la ceinture dans RDC. Mwimba Texas. Merci. Donc c'est moto ndenge Nzambe akelanga ndundu. Merci beaucoup. Merci beaucoup ya Nzambe vraiment. Merci beaucoup Mwimba Texas. Tomoni vraiment mpo na yo eza kitoko makasi. Nayebi te ke nayebi te so boaplikaka produit nini mpona ke mpo na bino ezala normal, parce que nayebi te so osala nango kaka na yo moko to osala yango na association na bino mobimba, outiliser même produit ke yo. Mais omoni yango na mpo bandundu baba bateti ya kosala, mais nano omona bateti batu te, bandundu te, bateti ya danger. Andebisaka bandundu, soki bolandi mateya ya Mwimba Texas, en particulier baconseil ya Mwimba Texas mpe ya ONG Bandundu Fondation Mwimba Texas, dans les jours à venir nous font dire ndundu en République démocratique du Congo sans tache. Mais bandundu bateti ta biso, opesa conseil, bamonanaka te. Mais soki cancer ezwi ye, mare, mpo oyebi ke maladie eravageaka biso bandundu mingi eza cancer ya peau. Soki bandundu sur 100 ndundu, 98 bakufa mingi na cancer ya peau. Soki ndundu aza na bonne santé, akoya te. Mais soki cancer kaka ezwi ye, na 6 heures soki ye moko abengi yo, na 6 heures 30 papa abengi, mama abengi, banoko, bakoko, bato nyonso bakoni kobenga. Do bandeko, bolandaka baconseil. Ndundu faut milinga. Mais je vais vous dire quelque chose, mama. Oyebi ke lelo ndundu soki aza propre, il attire toujours attention ya bato. Ah, ndundu wana kitoko. Ah, ndundu kutu bato balobaka oyo bandundu balingaka bango te. Ah, mais nga chaque jour banzele balulaka nga chaque jour, mais Ya solo? Chaque jour. Nga mona pembeni na omona beauté ya nyama. Chaque jour, mare, sikoyo na bame ndenge bato balobaka ono bandundu balingaka bango te. Sikoyo omona motu so abi taximan jour mosusu na mati kuna taxi, sere moko ayolula ngai: "Ah, papa, nalingi yo sulu nanga na chéri moko ya ndundu et tout ça." Chauffeur abi: "Mama, yo mpe nini yango vraiment boye?" Toza na taxi ouverte. Mbala liboso omona mwasi mpena alula mpena mobali, naluli ye, nasepeli na ye, problème no eza wapi? Donc omoni, mama, donc yango wana nasengaka bandundu, ndundu faut milinga nanu yo moko mpe omilingisa. Alors mare, soki d'abord oza propre, nini alobi, okoattirer attention ya bato. Mais soki okomi na bapota tisa, c'est dégueulasse, mpo moto apusana pembeni na yo eya pasi. Moto so amoni kaka bapota, atali côté mosusu. Voilà mama, yango wana moi j'aime toujours aider et j'aime toujours partager. Ce n'est pas en vain que Nzambe apesa ngai likanisi oyo ya kocréer ONG Bandu, pas que je suis généreux, que j'aime toujours partager. Donc yango nazosala nyonso po ete bandundu nyonso balanda exemple ya Mwimba Texas, mpona mama koprodiguer baconseil. Ndundu keba, ennemi numéro 1 ya ndundu ezali moi. Faut ndundu azalaka tu na Mwimba Texas, nga mona komana. Merci beaucoup, merci. Je dis merci à David Mombele, David Mombele, hein? David Mombele, merci à toi, merci à Papi Nzola Meso, merci à Freddy Mbouila, merci à Papi Mvoama, merci à toi, hein? Je dis merci na ba nyonso nayebi ke bolanda Mwimba Texas, ye yo lisusu akoti su na kati ya mandako na bino po esala bien, esala vraiment bato bien. Nayebi ke mpo na biso na ya bino eza vraiment différent, hein? Biso tosupportaka moi, bino bosupportaka, nayebi te so bosupportaka moi to ndenge yo moko expliquer bana monde entier bazolanda yo, hein? Biso tosupportaka moi, mais bino eza vraiment difficile. Difficile que ndundu atala ta likolo, amona te elo na moi. Sikoyo avec l'ONG, on s'en sortaka ndenge nini? Mais omoni, d'abord oyo kokutana na Mandela ya Bandundu, parce que ndundu mosusu, mère oyo aza sensibilité te. Faut sala très attention, mama mama Vanessa. Ndenge lelo Bachinois bakomi kosala misala, soki obengi ndundu mosusu ndundu, faut keba, bokozwa mwelo na mutu mpo amoni yango neti injure. Mais non, ndeko na nga, Nzambe akela yo ndundu. Nga na milobaka naza le ndundu le plus fort mpe le plus technicien d'Afrique centrale. Merci na Nzambe ndenge okelanga ndundu, mpo ke ndundu na nga pena yango moto esali pena ke non, Mwimba Texas azala. Donc omoni, mais donc yango wana eloko oyo ekesesi biso na bino eza nini? Mais eloko babengi mélanine, poso wana ya mwindu, yango nde ezanga biso. Yango moni suki na biso eza ndenge moko na bino te, miso na biso eza ndenge moko na bino te, kaka eloko wana. Mais pour le reste, ndundu azali mutu nde mutu tout. Donc nous sommes des personnes à part entière, comme nous avons su droit à la vie. Voilà, c'est vrai que miso biso tomonaka malamu te. Mama Vanessa, ngai kutu eloko babengi complexe na bwaka na mai. Kotanga na biso, nazwi papier, nazotanga boye, naomona bien te, na respecte bavirgule na bapoint. Mutu mosusu aza ndundu te, miso nde baprojecteur, mais bapoint na bavirgule akoka komona yango te. Pourquoi kozala complexe? Donc voilà, c'est ainsi. Nayebisaka bandundu no omindima ndenge Nzambe akeli yo. Yango na toproduit baconseil, bokeba surtout awa na Afrique. Mais ennemi numéro 1 ya ndundu ezali moi. Donc ndundu, yeba kose protéger. Yango ntango narenisaka bandundu, nasangisaka bango toujours baconseil wana. Yo mama oboti mwana ndundu, ndenge faut protéger mwana wana. Mwana ndundu faut alata kaka babilamba ya manche longue, faut azalaka tuna ekoti, lunette anti soleil, parasoleil, biloko wana nyonso, mpe a fortiori des crèmes solaires. Mais maman, des crèmes solaires coûtent très cher. Des gens ont du mal de trouver de quoi mettre sous la dent. Comment est-ce qu'ils pourront s'acheter des crèmes solaires? Yango wana ONG Bandundu Fondation Mwimba Texas etekaka crème solaire te. Dans mes contacts, dans mes relations avec d'autres partenaires, des gens qui sont sensibles na cause ya bandundu, soki bapesi nga mpe nakabulaka kaka gratuitement. Ok, vous êtes soutenu na chef de l'État, na bato ya mboka basoutenaka bino, ou bien bino moko kaka na propre fort na yo, na moyen na yo moko ya moke moke ozwaka wana, obino soutenir bano, to ya eza na mboka oyo mpe basoutenaka? Non mama, nauti koyebisa yo ke ONG ezala créé le 16 juin 1998 ou 98. Depuis temps wana ti fallait tozala na 2012 moke kaka. Nga moko nazozwa so nabundi catch, nga moko na vivre ndambu, nasunga mpe bandeko. Mais combien gagne un catcheur congolais? Puis ce n'est pas chaque jour que je monte sur le ring. Voilà, ezaka parce que j'ai dit que j'ai consacré le reste de ma vie pour mes frères et sœurs albinos et d'autres vulnérables. Donc souci wana ya kokaba, kosunga mama, c'est dans le sang, hein? Parce que nakoyebisa yo ke lelo même bato na Nzambe mosusu azali mpe azali homme de Dieu. Tu es un homme de Dieu, oui. Est-ce que tu fais ce qui plaît à Dieu? Est-ce que tu partages avec les autres? Mutu mosusu aza homme de Dieu mais boxer, po bato bakaba te na be bango baboxer, mama. Soki nayebisaka bato bozala ndi bacatcheur, catcheur ntango abundaka maboko ezalaka ya kofungwama. Voilà quoi, mère. Donc et alors na 2012, mère, nazwaki invitation ya présidente Ani Mocto ya Écran Total na Belgique. Nakei, ntango nazongi, je représentais valablement la République démocratique du Congo. Alors ntango nazongi, j'étais parrain de la manif. Ntango nazongi, le premier ministre sortant, Matata Mpono Mapone, qui était un grand albinophile, ayambi d'abord, azongisili nga billet au sommet de l'État nano esalama te. Bon, je vous dis que c'est tosepelaki. Pourquoi? Parce que tout ce que le premier ministre faisait, c'était sous l'impulsion du chef de l'État. Donc c'était un soutien aussi. Et puis en plus, ce sera en 2013, premier ministre ayambi biso la délégation ya ONG Bandundu Fondation Mwimba Texas. Et puis en plus de cela, je demandais au premier ministre que soki bandundu tout oyo tozalaki nango na poto bakoki koya. Donc tant tozalaki kuna, mère, bandundu babutaki États-Unis, Allemagne, partout. Mais nayebisaki bango ata botondi awa epai oyo, bandeko no bandundu bazomona mpasi eza na Afrique, epai nde mpasi pene eleki bamoi batukutu konso. Bo mais oyebi ke na mikili bakotia ata mosusu 1000 euro awa, mama Vanessa, mpona ndundu awa orate 1000 euro yango. Ya solo. Confusion totale. Mais kutu bango bazondima te, tanga neti nauti Afrique, bazondima te. Oh, non, non, non. Na baspe oyo. Naza mpena na RDC. Et puis kutu bato mosusu complexe, baministre mosusu belge batuna Mwimba Texas: «Mais il paraîtrait que tu as étudié à Louvain.» Nabi te, natanga mpe kaka na RDC. Alors Bacongolais mosusu kutu bazobana nga nini: «Oh non, osali faux, ministre esi akufa, nini, fallait oboma ye.» Oh, naboma ye na nini? Je n'ai jamais étudié en Europe et tout ça. Donc voilà, faut que bakovaloriser mpe mboka na yo. Mais et puis omoni bajournaliste bakwesa bamicro: «Celui qui est de la matière, c'est ce monsieur là qui est venu de la RDC.» Bon, monaki na expliquer comment des albinos vivent en République démocratique du Congo en particulier et puis en Afrique en général, mais aujourd'hui, mère, à travers le monde. Bato balobaka la République démocratique du Congo, c'est un pays modèle à ce qui concerne la considération et l'intégration des personnes vivant avec albinisme. Mais ndenge yo oyambi nga, mama Vanessa, na bamboka mosusu wana, bapays frontalier ya RDC. Journaliste akovanda boye na ndundu te. Ya tant de crimes, tant de meurtre, oko bakati mutu ya ndundu, bapartie intime ya bandundu. Soki ozwi suki ya ndundu, okomi na mbongo ebele. Mon frère, cette façon de voir des choses est discutable, mais tu peux être en face d'un albinos, d'un ndundu qui a beaucoup de cheveux, mais soki atravaka te, ye moko aza kuta na 500 francs na poche te. Ndenge nini yo siko okokata mutu ya ndundu, ozwa suki na ye mpo koma na mbongo ebele? Confusion totale, voilà. Oui, ça n'a pas de sens. Oui, nayeba susu olobi que boza na manifestation le 30e. Oui, na fin du mois oyo mare, na fin du mois, donc le 31, toza na IMCA epai wapi mpona kovaloriser la femme albinos. Donc mwasi ya ndundu azali mwasi neti mwasi nyonso tout, parce que yango nalobaka, même lelo ndundu mpa bala eza kutu problème. Bobala na bino te? Oh, mais ngai naza na mama bebe lutu. Tala na pale, bapetit Glodi, bapetit Perse bazali, et puis petit Glodi amebengaka kutu le fils du race, parce que mon fils aîné. Moyebi ke même ntango ngai nalingaki ma bebe na famille ne basere na ye o non. Ni mwasi no mpe aza ndundu. Non, aza ndundu te, mare yango nabetolo lisolo te, mais ezalaki facile te. Alors bato balobi, basere ne balobi: "O non, mais yo olingi obala ndundu ndenge nini? Oya kobotela biso bana ndundu na famille, ndundu akozwila mbongo wapi?" Mais naza musicien te mpo nayebi biso nini na gagner na catch, mais catch pene esungi nga, mpo mama bebe lutala azalaka moke neti tonga, bisika akomaka monene neti yo. Ya solo. Heureusement ngena na mbeto ya bois noir, mare, sinon mbelesi ebukana kala. Kana dega. Ah, merde. Donc voilà. Alors lelo, mais mama bebe lututala aza calme, posé, peu du cœur, parce que mobali na ye, c'est un bagarreur sur les rings mpe pour la vie en général, parce que la vie appartient aux courageux, maman, la vie appartient à ceux qui se réveillent trôner. Na yoka ni na yoka bana kine ndundu wana pena courageux, nayokaka bango, mais miso emonaka malamu mingi te, mais matoi pene efongwama kosakana te. Oyo ndundu wana courageux. Donc mare yango omoni ke masolo bandundu ebanda, mais bandundu baza valorisé lelo na RDC grâce à Mwimba Texas, grâce à ONG Bandundu, la fondation. Histoire même bachangeaka yango te. C'est bon. Le 30 wana organisé en yo moko to parce que to soulevé point moko, olobi que depuis 2013 oyo, hein, le ministre partant oyo autaki. Le premier ministre sortant. Sortant plutôt, sortant, Matata Ponyo Mapon, ye oui, ye moto asoutenir bino depuis 2013. Donc depuis 2013, lelo to wana 2016, ti lelo ozwaka soutien moko te. Non, vraiment, mare, badifficulté ezali ebele, mais nakoyebisa yo que nde balobaka, c'est un problème ya crédibilité. La crédibilité ne s'achète pas, mais ça se mérite. Mpo bandundu baza ebele, mais eke bandundu ya miyibi mpe bazali. Emere yo koyebaka jour mosusu ngai nabunda komba, nazwi mbongo, ndundu moko akufaka, napesi mbongo mpo tosomba cercueil. Ndeko wana ndundu napesaki, netika mbongo wana 100 mètre, akende idiofa kosomba bafufu. Oh. Voilà. Donc ntango mosusu soki yo mama Vanessa, ligne de conduite eza bien, nakolingo mpe makasi koleka kutu ndundu mosusu. Ndundu akoya na kabole biloko, mais moyen namema ata na bureau ya Son Excellence Clément Kangu to na bureau ya papa Matata mpono ndenge azalaki wana, nazobanga noki te yoka: "O non, portable ezalaki awa, ebungi." Voilà, ndundu aza mundu nde mundu tu. Bandundu ya bandoki mpe bazali, bandundu ya miyibi mpe bazali. Donc voilà, de ce côté là bato faut bacomprendre. Donc voilà, mama, yango wana au moins je vous parle, mama na biso, ka bacrédibilité basakanaka nango te. Bandundu bazotanga lelo au nom ya fondation Mwimba Texas, financé par la grande fondation Gertler. E ya papa Texas, tokopesa mbongo te, mais biso tolingi ke to soit bandundu opesa biso liste ya 20 ndundu baba na kotanga. Donc bandundu mosusu baza na maternelle, primaire, secondaire, voire même à l'université. Wana baza soutenu kapa na yo moko? Nalobi financé na grande fondation Gertler. Moto epesi mbongo neti sikoyo mpe baninga ya Sacri International bamali mpe biso mpe tozwi bana mosusu ndambo ya bandundu mpona mpe batanga, mpo mama moni ndundu lelo azali aosouffrir na discrimination. Soki ndundu atangi te, akomokema nde kosengaka na balabala, discrimination koya susu makasi koleka. Voilà pourquoi tozosenga na bandundu bosala effort, bokoma utile dans la société. Et puis en plus de cela, lelo mama, soki toloba likambo ya discrimination, discrimination eza biso na biso bandundu te kaka, banon na libinos. Oyo ndundu amonaka te, oyo ndundu akufaka fa, oyo ndundu azalaka makasi te. Makambo nyonso, voilà. Soki olali na ndundu, fo avant kende kosuba, fo oyebisa ndundu ti bokokata pongi ya Mwimba Texas 10 fois. So nalali na bato ebele, cameraman alamusa ngai, mama Vanessa alamusa ngai. Non, bandeko, alamusa ngai. Botika bapréjugé wana, ndeko na ngai. Ndundu azali mutu nete mutu tout. Et puis bino bandeko boza bandundu te, bino bato mpe, c'est vrai ke ndundu be moko aza na part ya responsabilité, parce que ndundu fo mindima nanu ye moko. Soko mindimi te, ndenge nalobi, babengi yo ndundu, osiliki. Mais bato bazocompliquer biso tâche mingi, bato bazali bandundu te. Alors cette façon là de voir des choses ne facilite pas l'émergence ou l'épanouissement de la personne vivant avec albinisme. Na bapréjugé wana, ndundu akozala frustré, ata aza mayele, moyen abima vraiment eza te. Oui, merci. Tokoma vraiment, toki vraiment vers la fin. Tokoma vraiment vers la fin. Nalingi. Osala mwa appel moko, parce que baolanda partout dans le monde. Bamisusu bakenda Poto kala, oyo bazomona sikoyo, baomona babi Texas, baolelo mabe, hein? Yebisa bato baolanda partout dans le monde mpona organisation oyo akozala na mwa talaka albinos, baza lokola bato nyonso, baalbinos baza lokola bato nyonso. Motu oyo nyonso asepeli mpo asoutenir bino, hein? Merci. Tokóma vraiment na suka, tochute déjà. Yango na ye naloba que olancer vraiment appel, parce que baolando partout dans le monde, na bato mosusu bamona vraiment kala, bazoseka deya na bandako na bango, bayoki esengo, vraiment plaisir à trop, parce que bazwi Mwimba Texas na bandako na bango, parce que tolingi osala appel na bato bakosoutenir yo mpe le 30, non, le 30 mars, le 31 mars, le 31 mars ya kala te. Bato bakosoutenir yo na mwa balunettes, na mwa bacrème wana oza nango besoin. Merci, oza. Ok, bandeko nanga, vraiment je lance un appel pathétique aux gens de bonne volonté, à tous ceux qui sont en train de me suivre pour l'instant. Il y a un adage qui dit que la belle dame du monde ne peut donner que ce qu'elle a. Et la bénédiction s'arrache. Bandeko nanga. Bandeko bandundu bazo souffrir en Afrique. Na ba moyoyo. Pasi. Chaque trimestre tozo kunda 5 à 6 ndundu. Chaque trimestre, je dis bien. Pourquoi cette maladie ezo ravager biso za cancer ya peau. Ndundu oyo asa, il a du mal de trouver de quoi mettre sous la dent. Ndundu mosusu ya na pota akoka kosala suku pansement te. Mpona yango na biso, de temps en temps tokabolaka babiloko wana nyonso to bacrème solaire, to baouate, basparadrap, bacompresse, badake nyonso eza lié na bapota. Yango nalobi, na rentrée scolaire tokabolaka bafourniture scolaire mpo bandundu batanga. Mais yango nayebisaka na bato na Nzambe, baéglise eza boni awa na Kinshasa, nabelelaka, nalobi ete soki ya solo bato na Nzambe bazolanda ngai, yo na église no oza na bandimi 1000, soki opesi ordre na mondimi moko moko aya na bic moko moko, soki toza na 1000 bic. Mais ntango mosusu awa na jardin botanique, epai wapi tosangisaka mingi bandundu, ndenge pasteur Cosma Wilungula, Église chrétienne évangélique au Congo, atikela biso space oyo, ntango mosusu nakabula kaka 4 cahier, 4 cahier na ndundu moko, mpo 1000 ndundu baye. Gouvernement te moto esungi nganga moko na moke moke na bato bazosunga, ezali pasi. Donc voilà, bandeko na ngai, la bénédiction s'arrache na coin yo ozali. Soki osungi biso, Nzambe akomonaki ya solo. Moi ezwi ndundu oyo te, parce que un tel azali na France, aza na Belgique, aza wapi, ye moto apesaki mbongo mpo asomba ekoti oyo aza place boye, tout consort. Bandeko na nga, pasi ezali makasi tu. Sikoyo na biso noke catch yango ebandaki kosunga nga. Sikoyo bakomba catch etikala so mingi te, âge mpe ekei, 54 ans. Donc tozobunda mpo tokóma autonome, tozobunda tozala na bus moko ya molai, mpo so toorganiser ememaka bandundu oleki toluwaka. To wana besoin tozala na jeep moko ya balobaka 4 x 4, baNissan wana, mpo permettre ata kote kuna mabulu mabulu ezali, oyo basango balingaka mingi wana, okotya ata wi ndundu mosusu na nsima, boke sensibiliser ata na Kikwiti to wapi. Tocréer baunité ya production mpo na continuité ya ONG ya bandundu oyo, Fondation Mwimba Texas. Donc bandeko, vraiment ndenge nalobi, papa Frédéric Mwafa Bopali, papa Stéphane Nkuna, papa Stewa Longoli, papa Gilles Kibonge, papa Sisi, papa Cosma, bato nyonso to baza sensible, bakoka mpena papa Jean Soki koka kosunga biso mpona vraiment bandundu, mama Odradi Chabikuli, le docteur Mavinga, bato nyonso tu oyo baza na souci, vraiment balingaka bandundu, bosoutenir biso. Numéro ya contact so baza na besoin balingi kokota en contact na biso, mama Vanessa, emonani mpenake mosala ovandisi yango kitoko. Ya solo. Naloba nanga polele, mais donc naza lâche te. Likambo kitoko, nabeteli yango maboko na mbakolo bafrère. So olobi mpe mabe biso, mama Vanessa awa nasepelaki te. Donc bato bakoki kobenga biso na 00243 89 96 43 967, 89 96 43 967, to na 081 520 42 41, 081 520 42 41. Ok, merci Papi Nzola Meso, Benga Mwimba Texas, Sele Dubois, Benga Mwimba Texas, Roger Madiata, David Mombele, Bo Benga Mwimba Texas, Yosala et moi. Ah, maman Vanessa, déjà alakisi déjà nzela, aza na mobali ya ndundu te, mais ana souci ya kosunga mpe bandundu. Loba nanu, omoni, bosunga bandundu, osala bango vraiment plaisir à trop, parce que nayebi que Chimène Kiala, Frida Kanga bacharme, je dis ngai moi pembe, bozalaka wana toujours mpona kosoutenir bato bana badifficulté, bosoutenir toujours bato bazala na baproblème, hein? Bandundu bango so bosoutenir bango mwa 100 francs na yo, Chimène Kiala, osala bango mwa bien. Mwasi kitoko, napesi yo bambote ebele bisika ozali. Christelle Mamou, l'uranium de la presse, hein? Elle puissance, balobi Christelle Mamou, Christelle Mamou nde kolo site, hein? Nde. Ah, merci beaucoup maman Christelle Mamou, c'est ça, hein? Christelle maman Mamou. Christelle Mamou, merci beaucoup na ndenge mama Vanessa ayambi biso. Déjà ocontribue, soutien mpe eza na bandenge ebele, spirituellement, moralement, matériellement mpe financièrement. Nzambe apambola yo, mama. Ok, merci, merci. Je fais l'appel. Na baye nyonso baliaka na bato, parce que nayebi ke na CL News TV elandamaka toujours na bato baliaka na bato, bato ya bonne volonté. Napesi mbote na ngai na Daniel Kusangana na Grenoble, Nadine Kusangana kuna na Balion. Napesi mbote na ngai na Monika Chilangandu, bambote no yango wana. Napesi mbote lisusu na Sele d'Ivoire. Napesi mbote susu ebele, baza ebele, baye nyonso nakotanga bango te. Boliki vraiment ebele, nalingaka bino vraiment mingi. Na cameraman no alembaka te, ata alembi na.